Sepeli nango te mpo Ngobila aza nanu moyibi nanu mpo atravayaki na Yombi, abomisi bandeko na biso basakata kuna. Lelo batie ye gouverneur akosala nini? Mpo batravayaka na Ndreki Mbuta Kisasa, yango lelo ebebi. Soki batie ye akosala nini? Ye papa na ye asalaka bien te, bongo ye mwana akosala bien? Eh, ba gouverneur nyonso balandaka toujours ba instruction ya président de la république. 24 gouverneur mpo na FCC, moko kaka mpo na cash, ezobangisa te. Bon, bango kozala gouverneur eza kozala te mpo telemela président ya république. Soki bango bazosala babiloko wana na pense ya koya kotia du croc à jambe na vision ya chef de l'état. Chef de l'état en tant que le garant de bon fonctionnement akoyeba toujours kotia bango na nzela. Azokanisa quelque chose derrière leur tête. Oui. Mais nous devons être maintenant prudents. Donc, pour Nabiso, le mot coalition n'existe pas. Ça n'a pas le sens de mot coalition. Donc, c'est une coalition qui a beaucoup des agendas cachés politiciens. Mais nous, comme nous les connaissons, nous les connaissons très bien. Okay. Nous connaissons comment est-ce que ces gens-là respirent. Quand ils étaient au pouvoir, ils sont en train de flouer, faire un peu dormir le même pas biso. Au moment où totimeri bango le même jour, ils ne vont pas les faire. Nous allons maintenant les faire ce qu'on appelle marquage en varèse. Tolingi biloko wana ya coalition te, nde tozosenga na président ozali wana, il faut sala oyo bazobenga dictateur romain. Dictateur romain, c'est-à-dire que ozali kodicte, ozali sikoyo kosappuyer sur peuple, puisque peuple nde moto avote yo. Tozosenga na yo makambo ya coalition na oyo etali premier ministre, tolingi yango te. Sala selon choix na yo na mutu oyo akoakompagne yo na idée na yo mpo ete peuple akende liboso. Komona gouverneur ya ville Gentiny Ngobila esali biso pasi makasi, tondimi te. Bon, eloko ya suka tozela bango, tozela ndeke gouvernement ebima. CGIDPS bando balandi, toza bongo ana CGIDPS, tokomeka mpe kozwa réaction ya bacombattant par rapport ya Gentiny Mbaka Gobila oyo tobima bongo gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Bacombattant balobi nini? Bacombattant bapense nini? Nde toza na bango awa, toyoka bango nini bango baraisonner par rapport ya gouverneur ya sika oyo aye. Papa, bonjour. Bonjour papa na ngai. Papa, boni santé? Santé ya bien. Kombo nani papa? Kombo na ngai papa Doudou Kikala. Papa Doudou, Kikala. Je crois bien olandi. Nalandi yango bien. Ndenge Ngobila bimi bongo gouverneur ya Kinshasa. Yo etant que mwana mboka oyambi eloko wana ndenge nini? Nasepeli nango te mpo Ngobila aza nanu moyibi nanu mpo atravayaki na Yombi, abomisi bandeko na biso basakata kuna. Lelo batie ye gouverneur akosala nini? Mpo batravayaka na Ndreki Mbuta Kisasa, yango lelo ebebi. Soki batie ye akosala nini? Ye papa na ye asalaka bien te, bongo ye mwana akosala bien? Kotala bongo lelo ndenge coalition cash FCC, mais cash ezwi kaka gouverneur moko, FCC a raflé 24 gouverneurs. Yo oyambisa wana ndenge nini? Ngai nasepeli nango te, ata moke mpenza nasepeli nango te. Jamais FCC ekoleka, akokokoma nango ebele, biso tozala nango moke, jamais. Mpo tokabola bango na biso, tozala na katikati. Omoni wana eza kaka bango bato baotravaille, tosala eloko te. Tomoni comment est-ce que Gentiny Ngobila abimi bongo gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Toti na assemblée provinciale ya Kinshasa, bavote ye plus de 22 députés. Yo yambi message wana ndenge nini? Bon, bon, vote esalami ndenge esalami, eza élection. Biso toza surpris nango te mpo déjà bamakambo esalekaki ebele ya bacorruption na badepute provincial. Le président, en tant que le garant de bon fonctionnement ya bainstitution, ayebi ndenge ya kotambola na bavote wana, parce que bagouverneur nyonso balandaka toujours bainstruction ya président de la république. 24 gouverneur mpo na FCC, moko kaka mpo na cash, ezobangisa te. Bon, bango kozala gouverneur eza kozala te mpo telemela président ya république. Soki bango bazosala babiloko wana na pense ya koya kotia du croc à jambe na vision ya chef de l'État. Chef de l'État en tant que le garant de bon fonctionnement akoyeba toujours kotia bango na nzela. Alors tomoni comment est-ce que Ngobila asali ba maître na Yumbi ayelo na Kinshasa ezobangisa ba kinois te parce que ba kinois ebele baza inquiet. Bon, élection eza justice te. Okoki koboma bakosito na bamaître, élection eza domaine mosusu. Justice mpe soki asimbi dossier ya Yumbi, bayoki ke basite nkombo na yo, ata omemaki gouverneur ya ville de Kinshasa, akobamesele gouverneur yaka basite nkombo na yo, ah okende kosamba te, samba olongo. Mais soki soki osambi olongi te, ozonga gouverneur. Qui na assemblée provinciale, on était surpris. Donc au major, je crois bien ba cameraman so baza nango ba image wana. Ya koloba ete non bino bozozela bato mona bima, bato mona kobima te, moto akobima eza Ngobila. Wana eza avant élection. Et puis alobi ke non bino ata tokangi bino boke epai moko te parce que président na bino azalaki nommé. Komona major Bosco, komoni Bosco ameka un peu kobimisa ba propos ya bongo devant population mobimba. Yo yambi message wana ndenge nini? Bon, basoda ezala général ezala major bazalaka en politique, mais soki omoni soda banda obimisa bafidi bafigure na ye politique, aza soda moko aza koyeba mpenza rôle na ye te. Ah, wana eza bacomportement ya basoda oyo balingaka kosingere na politique, aza koyeba rôle na ye te. Soki akotambola kaka ndenge wana, eza mpasi mingi mpona basoda modele wana, parce que soda otikala soda, kolakisaka figure na yo na bapolitike te, eza mabe. Sala rôle na yo. Élection esalamaki, Félix a été élu avec 54%. Nde biso toyebi aza wana, azali président de la République ya bato ya FCC, aza mpe président ya République ya bato ya CACH. Soki eza na bato baza kotambola na babilobela, soki motu wana azwami na bilobela na ye, aza mokangami, eza bakotala pete na ye te, parce que soda aza en politique. Soki oza soda, bandi kozwa baposition moko kolakisaka na public ke ya politicien, kokotaka boye, soki mpe bakangi yo, auditorat mpe osala mpe mosala. Bonjour papa. Bonjour mon frère. Oti na assemblée provinciale, Ngobila bimi, mais toi qui inquiet comme on a major moko, abisa biso ke non Félix, major Bosco, abisa biso ke non comme Félix qui ba ba noma qui aza président te parce que bakangi ba combattant kuna, bakangi ba jeune ebele, yo sango wana oki ndenge nini komona major a manqué président de la République boye? Tozalaki na bino kuna. Eloko tolingi kolobela nde yango wana, surtout epai ya président, epai ya oyo aza chargé ya ville ya Kinshasa. Salela biso effort ya komonisa epai ya président ou bien opesa biso nani, major oyo Bosco. Biso touti kuna esika ya maponami, abengani biso, alobi ke nani ayebisi bino ke bato mona nde moto akobima président oyo ya bino abimaki? Nani avotaki ye? Et puis nani ayebisi bino ke non, bato mona nde akobima, bakovote ye? C'est-à-dire ke ye major Bosco ayebi ke président Fatshi azali nommé. Alors esengeli bamonisa biso ke epai ya ye ke non, Fatshi azali nommé, et puis azali nommé par qui? C'est ça première préoccupation oyo toza nango. Deuxième, nalingi kosenga na président de la République, epai ya Jean-Marc Kabund, mingimingi epai ya Jean-Marc, puisque yo nde moto ozoeleka mingi koloba ke non, coalition, coalition ezali koservir na nini? Et puis olekisi biso badocument. Coalition ezali neti lelo tosangani na ndako moko, mwana boye akoki kosoutenir mwana boye, oyo mpe asoutenir boye. Mais depuis ozoloba ke non, coalition, na kati na Assemblée nationale bato ya FCC, na kati na nini, assemblée provinciale kaka bango, oye kuna na kati na, donc partout. Ah, tolingi biloko wana ya coalition te. Nde tozosenga na président, ozali wana, il faut sala oyo bazobenga dictateur romain. Dictateur romain, c'est-à-dire que ozali kodicte, ozali sikoyo kos'appuyer sur peuple, puisque peuple nde moto avote yo. Tozosenga na yo, Makambo ya coalition na oyo etali premier ministre tolingi yango te. Sala selon choix na yo na mutu oyo akoaccompagne yo na idée na yo mpo ete peuple akende liboso. Merci beaucoup papa. Je termine par là. En tout cas papa alobi que non, non à la coalition, non à la coalition, non à la coalition. Le chef de l'État doit nommer le premier ministre na kati ya UDPS. Bango babona bango coalition. Bandeko bandeko balandi to rappeler bino toki na assemblée provinciale, on était surpris komona un major qui dit que non, le président a été nommé, il a dit ça devant tout le monde. Bandeko bazalaki, bon comment est-ce que ndeko mosusu akoloba pe apesa biso makanisi na ye. Ndeko mbote hein? Bonjour papa. Bonjour. Tomoni yo awa Ngobila abimi gouverneur de la ville, yo ambi yango ndenge nini? Bon, abimi ezaka makambo soki toza na coalition na bango problème eza te, mais eza changement, pouvoir ya tour eza ya changement. Mais Ngobila moto abomisi bato kuna na Yumbi, ana Kinshasa mpe tobangaki bato ebele mpe bakufa. Te, justice ezali oyo eza Kinshasa. Na Yumbi kuna justice ezalaki te. Awa nayebi soki eza justice. Na Yumbi justice ezalaki te. Bon, oyo eleka eleka. Te, oyo eleka tobosana. Te, tokobosana te. Oyo bayebi ke baza baproblème na ye, balandela ye, mais oyo eza sikoyo Kinshasa. Eza population eza problème ne parce que ya bomisi population. Mais ngai na tozalaki te, toyebi preuve yango te, makambo toyokaka kaka, mais oyo eza sikoyo. Aza na dossier na justice. Bon, justice ezali, toboyi te, okufi te, mais bakolandelaka na justice. Est ce que ya osala bien koleka Kimbuta? Bon, kosala koleka Kimbuta te, mais oyo eza sikoyo lisu likolo ya lisu nde tolobaka. Oyo eza pouvoir ya UDPS, oyo eza na, mais oyo eza pouvoir ya UDPS ya peuple. Tant tolobaka le peuple d'abord, c'est-à-dire qu'il faut peuple a se retrouver na mayo azala nango besoin, on comprendre. Tant tozolobaka le peuple d'abord, il faut peuple a se retrouver na makambo na ye, tout ça. Bona boye tokolinga te, tokopermettre ata moke te bozobeleka ndenge ezalaki ya Kimbuta, ya basalite boye, ya makambo mabe mabe boye te. Ozwi hôtel de la ville, ozwi hôtel de ville, yebaki ata ozwi hôtel de ville, tokolandela yo moke, tobimi na balabala moke, donc tokotika yo te papa. Oyo eza Kinshasa. Merci beaucoup. Bazokanisa quelque chose derrière leur tête. Mais nous devons être maintenant prudents. Donc pour na biso, le mot coalition n'existe pas, ça n'a pas le sens de mot coalition. Donc c'est une coalition qui a beaucoup des agendas cachés politiciens. Mais nous, comme nous les connaissons, nous les connaissons très bien. Nous connaissons comment est-ce que ces gens-là respirent. Quand ils étaient au pouvoir, ils sont en train de flouer, faire un peu dormir le même pas biso. Au moment où totimeli bango le même jour, ils ne vont pas les faire. Nous allons maintenant les faire ce qu'on appelle marquage en varèse. Nous n'allons pas les laisser. Merci beaucoup. Je vous... FCC azwi ba province ebele, kasi azwi kaka province moko, Kasai oriental. Et puis tomoni so Ngobila gouverneur ya Kinshasa, après avoir kosala nyonso na kati ya Yumbi. Yo oyebisa wana ndenge nini en tant que combattant? Oui, en tant que combattant ya liboso nano, avant na répondre question na yo, naosenga nanu apaisement epai ya bacombattant UDPS. Bacombattant babosana te ke na moment oyo tozali lelo oyo, oyo azokamba mboka oyo, c'est Félix Tshisekedi. Baprovince pour cette fois-ci, raison pour laquelle, oui, c'est FCC nde moto azwi majorité, biso tozalaka na minorité, car les seules provinces Kasai oriental oyo tozwi. Eza likambo ya kobima na balabala te, kotumba pine te, non, puisque c'est nous qui avons promis la démocratie, c'est l'UDPS. Aujourd'hui, l'UDPS, député, voté avec un inconscient, c'est voté Ngobila, c'est lui qui a fait mal au Lumbi, moto asala makambo mabe, c'est lui. Mais député wana bapesi bavote lisusu. Mais ngai en tant que combattant, nasi na droite ya kobima na balabala koyebisa député wana choix na ye asali azo po moment awo eza te po député azongela lisusu à la Est-ce que, est-ce que Ngobila vraiment akosala bien koleka André Kimbuta? Inquiétude yango wana. Voilà, oui, omoni André Kimbuta ezalaki mabe mpo na ye, puisque temps na bango bazalaki kaka bulumbulu. Mais temps oyo déboulonné, mo déboulonné ezali président alobi tokodéboulonner système oyo Kimbuta akambaka nango province ya Kinshasa. Ezalaka système ya Kabila, oyo système ya Fatshi. Ezala oza ncor, okotubela motema no kamere azalaka tofinga ete lelo tobotela maboko te. Eza nde bapolisi oyo babanda kobeta biso bamasasi. Lelo Martin Fayulu abinabina te, omoni masasi ebeti kasi ezobeta, bachange bapolisier kaka ba bapolisier wana oyo babetaka biso bakasi. Non, lelo bango bazogarde marche wana, c'est ça. Régime ekoleka, mais baoyo bakoya na régime ya sika neti Fatshi aye na ya sika boye, ozala ndoki, ozala ncor, okotubela motema, okokamba, c'est l'ordre ya président oyo azokamba mboka. Merci ndeko. En tout cas bandeko balandi, toza bongo na kati ya Limete. Bomoni commerce, bato baza ebele, bacombattant baza vraiment ebele mpo na kopesa biso message. Papa, bonjour. Tomoni bongo Ngobila bimi gouverneur ya Kinshasa. Yo misango wana ndeni? Bon, nayambi yango ndenge kaka esalami, mais constat naosala, nazomona bavoisin bazowelela plus baposte. Bayebi bacontentieux baza nango na mboka oyo, bayebi baerreur na bango oyo esi bacommettre na mboka oyo, yango bawelela baposte. C'est pas grave, eza na adage moko balobaka: kokende liboso eza kokóma te. Bakende, toza déjà en état de droit. Justice osala mosala na ye, mutu nyonso akocomparaître devant la justice. Alors, quel que soit le poste oyo okoassume, si tu as des contentieux, justice esaprendre na yo, ce n'est que rien. Nous attendons gouvernement ebima nde tokoyeba suite. Et puis 5 ans, c'est beaucoup. On verra la suite dans 5 ans. Toza apaisé, toyebi eloko baosala, baoluka babombana na nsima poso ya nkoba, na nsima ya mokongo ya nkoba ya Félix. Seke boza mayele. Oh, mais tozalaka toujours mayele ti banda kala. UDPS alaka mayele. Mais cette fois-ci, tomoni badéputé UDPS, en tout cas bazalaki na maturité, bavote 12 sur 12. Mais bazala toujours mature, bazala immature te. Ce qui s'est passé, c'est passé, vous le savez. Mais du moins lelo baprouver en face et au vu de tout le monde que bazalaka oyo bazalaka, On a parlé de trahison, mais moi je ne crois pas. Eza mambo esalamaki, eleki. Toza na bango ensemble, tocontinue, tokoévolue. Fatshi aza wana, nous le soutenons à 100. Toyebi ke mambo ya kitoko. Merci beaucoup, ndeko. Okay. En tout cas, c'est ça. Toza na bacombattant. Ndeko, mbote, hein? Oui, mbote. Loba mo makasi, esala biso bien. Tomoni Ngobila ndenge abimi gouverneur. Yo etanke combattant UDPS, UDPS ezwi ata gouvernorat moko te na kati ya Kinshasa, sauf na Kasai Oriental. Yo amisango wana ndenge nini? Bon, sango wana epesi biso en tout cas vraiment mpasi na tanke bacombattant. Donc na oyo ezosalama, tozomona yango mpenza eza malamu te. So totali, premièrement badéputé babimi, badéputé national, provincial, c'est toujours FCC azodomine biso. Ezosala biso mpasi. Mpe lelo makambo ya bagouvernement ezosalama awa ya nini ya ba, donc tomona gouverneur ya ville Gentiny Ngobila, esali biso mpasi makasi, tondimi te. Bon, eloko ya suka, tozela bango, tozela ndeke gouvernement ebima. Ben, so gouvernement mpe abimi, mpe premier ministre mpe autaka na FCC. Bon, ata premier ministre auta na FCC, baposte eza ebele, baposte eza ebele. Nde bango baprofite kozwa FCC oyo ndenge azobanda mpe suka mpe ezali, ayebaka suka ezali, eya teke eza fin du monde te. Mais 5 ans eza ebele. Tokosenga kaka na président na biso Félix Tshisekedi azala mayele na bato oyo baza bato oyo batravaillaki na mese Kabila, baye lisusu mpona kodétruire mboka oyo. Alanda ya bango ntina suka moto na moko na moko.